nakokima wapi nakanisi bomoi na ngai mabe ngai nasaleli yo Nzambe na bomoi na papa den de kona biso ana suka kuna lo ba anglais so ko kusa no interpréter comme on dit. La simama d'Ocas. Amen. Amen. Alléluia. Nzamba kumisa. Et kona ko kusa na de konanga o eza fondement ya ba apôtre, ils a rien d'autre que présenter Christ de plusieurs manières. Ce qui toquait dans 1 Jean 1 ti na verset 2 otangate na ndako kokoko motangi na ndako toketanga ya suka na 1 Pierre 1 à 2 1 Jean tokoko ke de même ti na 5 1 Pierre 1 à 2 tokomona kuna Thomas Pierre azotalisa biso bakomi na nga nazokomela basanto bapona mina Yesu Masiya pona kokola na bango mpe kokende na bango liboso. Thomas Jean mpe ntango aye kokoma alobi tovandaki na ye tomonaki nkembo na Nzambe katikati na biso. Amen. Tozana eloko ya kopesa bino te kaka biso tozwaki na ye biso mpe topesa na bino. Ntango totanga sikoyo 1 Corinthiens 2 1 à 4 tokomona l'apôtre Paul différents apôtres mais azongeli même chose alobi nazali eloko te akopesa bino ntango na ye kati na bino na ye kolakisa bino monene na ngai te mayele na ngai te bayele mpe nazwi na bato te me na ye kotalisa bino Yesu Masiya akufaki na ekulusu. Amen. Nazana pensé mosusu kelika ti mosusu te akolakisa bino na ekolakisa bino Yesu Masiya. Le fondement des apôtres evandi na sainte doctrine mateya ya bantoma oyo ezalaki kaka kolakisa bato Yesu Masiya de plusieurs manières. Mosusu a présenté l'agneau de Dieu, mosusu a présenté le sauveur du monde, rien d'autre que Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Amen. Que le bon Dieu nous voit. Pour la raison, tango, papa déjà tient assis, tout comme il y a un souka, tout lexique à moi, tango. Dès qu'on a, tu recomprends, le qu'on a dit, bon temps, Zambe, a pamboli, lingomba. D'ici quand on a yo, tout ça. Mais pour ça, na yeza, to yeba, pour ça, na biso yeza, ni, liboso, lingomba. Na, tokoki kosangaje kosala nyonso pona bato mais lobiko na biso ezali liboso ya soki mitema na biso evandi te liboso ya Nzambe lobiko mpe eza pasi alobi tinda moto bandeko na nga batikali kuna baza 5 tanto bakoyoka mpo babiki. Amen. Ndeko na nga koyoka liloba Nzambe eza malamu bayebisi ata moto akufa akei soki bayoki te lilobo eza kati na bango moye mpe babika eza te tozelaka te moto songolo ya kote ya biso me liloba nde ekutana na mitema na biso. Amen. Que le bon Dieu nous voit. Mpona rezo atango ndeko na ngai Nzambe amona yo Nzambe apambola bakisa susi ya mingi tozokabola quelques conditions de awa tozo condition na biso ezali ngala yo toza libota Nzambe nos responsabilités soki ya solo tososoli yango mpe tovandi nango ekomema biso na biloko mingi eloko ya liboso nous-mêmes nous sommes responsables devant la parole. Amen. Ayebisi moto ya misolo ayebisi ozalaki na ntango parce que monaki Lazare pembeni na yo azalaki kolela mais atosaki Nzambe. Amen. Liwana ye tala bisika yake mais yo ozalaki na misolo oyebaki Nzambe soki mokie te. Amen. Eloko ya liboso liloba Nzambe komema biso tozala devant nos responsabilités
nazalaka moyibi maintenant on a ye église yango te changer moyibi nanga maintenant on liloba ezwi esika na motema nanga yango nde changer ki moyibi na amen nazalaka ndoki ntango liloba ezwi esika na bomoi nanga nde changer ki ndoki na nazalaka mobomi ntango liloba nde ezwi esika na motema nanga échanger nga ki mobomi esali nini amen na koko kende liboso ba bishop ba retraite ba nini mais si nga moko nano naza responsable devant la parole nazwi engagement tout les apparts deuxième condition soki ya solo nzambe akutana asana yo mwana ye mobu ya ngolo eza liboso na biso kobosana te mbula ndenge bandaka ti esukaka bato bakufaka libele au 31 décembre. Quand tu as na suka mbula, tu mona ba message. Nzamba batela yo nzambe nanga. Ole kambulo malamu. Liboso na yo batela misato efongwa. Batela mine efongwa. Parce que tout ça na décembre. Mais c'est lui qui vit dans une année de grâce n'a peur de rien. Akoloba, lokola Paul. La mort est un tempo. Amen. Pourquoi? Parce qu'il y a un koufa na janvier. Na koufa na décembre. Na koufa na mai. Mais oye le kimotuya na vanda na ye elongo laza. Na zanga. Mutambo mozala na yo na misolo. Menga na zana sama ko. Bosi maliwa na nga. Amen. Et donc la Bible dit comme ma vie na ba condition to comprendre. Le col soso libo et comme mayo au prêcher l'ilobata. Oyebi soki moto ye moko na bombali te za kapé passeport. Na bote ya ni. Ba yebi nga déjà na mesana bo. Ba yebi nga déjà. Amen. Et kotinda yo comme mona ndeko zate. Tu es capable de prêcher les gens. Même dans ta famille. Ezana makambo eleka. Tu y a là-bas. De dire aux hommes. Pour pas bon mon ami. Oya zobi katambo angolu. Et là quoi mi balé pesamelier. Prêcher aux autres. Amen. Amen. Quand tu as le bela bambouma malam de konanga. Soki batu bazobik ezambuma malam na bomo na yo. Amen. Tobo sanate, c'est qu'il y aura des gens qui vont s'ajouter au corps du Christ comme de vrais disciples et aussi capables d'aller vers les autres. Et l'Église fait que le corps du Christ fait que avancer. Amen. Le corps du Christ n'avance pas dans le nombre au biseau de ce monde, mais avance dans le témoin et fait sa vie libre. C'est pas un mot. Le corps du Christ n'est pas le nombre. C'est le cœur attaché à la parole. Tout ce qu'on a dit, il Amen. Il y a mis ça tout. Les chrétiens vont gagner du temps sans se laisser distraire. Au début, distraction, banette, biloko ebele to sala kana mo ekokolia yo petango. Okamwete, lelo na sala ngaki na sala ko. Mais tango to sosoli. Que tango to zana mo ya ngolu. Ekoko suka mine ekokipe ko suki la biso lobby. C'est que si ma lobby kuna to komona bote. To vandi na lelo. France de konanga yeba malamu. Eloko amisa te ko pesa na yeza. Okoyeba ko kaneta. Okoye bali susu te ko perdre katango pamba pamba. Ah. Ngabe na ana bolembu na osambela ka atutalo. Eza responsabilité na yo ti détruit. Tu fais perdre le temps. Amen. Misusu ba kopika ndenge ni esengeli yo ndo telemolo. Ngana telemanalo. Mais liboso atango totika te distraction, sommeil spirituel, le querelle, le dispute entre nous. Ezo mema biso tozala distrait. Amen. Tawe le kakabiso oni batumi baleso bazo swana. Même le roi zakina mona lobo batiko bayibi yango moya yeba. Amen. Tokole kana ba distraction. Amen. Lilobe kotika la na panzi. Une année de grâce, quelles sont tes responsabilités?
Nazana moi si nanga responsabilité nanga ezate parce que nazana responsabilité ezate. Responsabilité à Mangonda ezate parce que nga nde nazote ya. Responsabilité na ezate parce que la parole est devant la face. Amen. Votre vie aussi c'est de la même sorte. Papa azalate, maman azalate, moi azalate, Dieu devant la face. Amen. Alléluia. Amen. De voilà, bisatu. Bah, division, bah, dispute, bah, querelle. Il y a des gens qui créent ça. Et il y a aussi des gens qui sont au Dolobaka. Il y a qui mal à la mort. Beaucoup de soins, ailleurs, moi, on soigne ça même 10 personnes. Les gens soignent ça, oh, le gars a planifié. Amen. Mais quand on a eu dans la vie chrétienne, tant que solo li année ezali boso na biso eza année ya grâce, to gagner du temps, to perdre du temps, sauf que année angolo aussi la temps ko molimo azoya, mais mukolo azoya pona azo biso. Nzoka koko ya lelo, akoko ya lobi, mais année ongana yo totanga e bandi na janvier ti décembre. To koko bosa na date ba biso te le eza le 27. Oyebi le eza le 27. Mais pona koya na Yesu moto moko ayebi aza te tozo vivre année ya ngolo ezala 100 ans ezala 10 ans eza année ya ngolo toyebi ka koya ngolo responsabilité na yo liboso alilobeza ni amen nde na boye toko comprendre liboso ya biloko nyonso oyo ekokobema distraction kolekisa biso ntango il faut to garder le fondement nzoka le fondement yango na otoyebisa biso baprophète abamemi la foi et les 4 choses. Bantoma, bamemi, pour présenter Yesu Massia de plusieurs manières. Amen. Bamemi bise loko musuté. Christ de plusieurs manières. Pour ton père de temps on a bisoté, to vanda Nicolas biloko ho. To kokolo bela, esquelette yantaba, mais ceux qui loko les ate to koloba, ezantaba, mais loko les a. Tokolobela Yesu tango esquelette na eza mobimba. Po esquelette eza la mobimba esengela ki Joseph arapele ba dekona ye. Mikuwa na ngabo me mango mobimba tango tokobimba. Tokina bobila. Amen. Esengela ki kolo ayebisa Moïse. Il faut bolia agnon Pascal. Bolia mwana na pate ndako na ndako. Mais tango bokolia misunieza ya bino Mikuwa uba. Amen. Mikuwa boli ate. Seke, tangu bole, olie misuni, mikuwa feza mobili. Soke zana témoignage, faut pas ya kotala balobi ya solo boli ya ki mwana pa. Misante zangi tema de ora. Seke lokolope ezangi. Lokola misuni ya ma ki seke tibia. Naba mikuwa wana faut pas mona mobisika wa. Le fondement des apôtres identifie la même chose. Le fondement des prophètes identifie la même chose. Il y a un mot du livre, Hébreu 11. Et tanda melabisa. Tokota makaba. Tokoyeko la kote. 1 Corinthiens 10. Et baki sa melebiso. Total bango nege batambola ki. Mais toko ya tendege bako bakoye. Message anzambe na ba prophète. Et tamboli na ba remarque oyo. Pour bango bakoye. Biso que le lengemo. Amen. Dena boye. Yasuka la Moïsa. Les chrétiens seront censés de garder la parole de Dieu, car c'est la seule lampe qui va le protéger sous la grâce, dans la persévérance et dans l'espérance. Amen. Bisoba Christou, tokobate la liloba. Pambate, liloba nde, ezaka kamwinda moko. Oye segeli pona bisoto bomba, na se angolu. Tokoba toumela na zambe pe na elike. Amen. C'est que na koko se pelisa. Papa nanga petus. Maman nanga debo. Ben liboso anza. Liloba. Aye ko bikisa nga besinga ngolu akotele maloko na sosi. Amen. Na koko se pelisa moto songolo. Mais liloba. Yango est toza censé ya kogarder. Notre protection dépend de la parole.
L'homme de Dieu peut avoir les alliances, c'est bien bon. Mais la parole, c'est l'alliance par excellence. La Bible, elle appelle l'alliance. Ici, c'est la parole. Dans la parole, c'est l'alliance. On avant même mokiné salama abongisa. Tant voyez les kouloussou na oto tangi na Luc 16 a rappelé Bayuda. Pour bimisate apparence mais mitema na. Tant voyez na lycée oyo ya pauvre Lazare na riche. Atali bango, ce n'était pas le richesse. Bino Israël. Ce n'était pas les promesses. C'était d'abord vos cœurs face à la part. Amen. Que le bon Dieu nous bénisse. Passage de la Bible à Souka. 1 Pierre 5. Total le verset 10. 1 Pierre 5, verset 10. Amen. Et Dieu de toute grâce qui vous a fait en Jésus-Christ, sa gloire éternelle, après que vous aurez souffert un peu de temps, vous perfectionnera lui-même, vous affermira, vous fortifiera, vous rendra inébranlable. Amen. Mama Mandela 4 l'année vous perfectionnera lui-même, vous affermira, vous fortifiera, vous rendra inébranlable. Alléluia. Tope bipo na lokumu na nzambe. Balobi oya kwa sala bolenda, bokoka, botambola lolenge esengeli, bobuka na bukana te, eza ye mokonza. Mais pour asala yango esengeli yo nanga to baba responsabilité na biso liboso liloba na ye. Amen. Soki toyebi yango te. C'est akoya te akokisa biso tokoka. Nzelo tokotika mona pati. Ata tokokanisa tozana nzela libunga mokolo na mokolo. Amen. Totelemi to onela elongo nzambo na bomo. Vraiment merci pour la koya na yo. Mama Deborah, papa na biso de Cruz, libota mobimba tozawa, papa na biso Olivier. Merci pour la koya na biso. Et ozana na biso na oesika. Nzambe aza le sous le fond. Na oyo alikaki tokabo. Ozokende na suka papa na biso Olivier aboya ko programme tokende na 3 sujets de prière. Tokateli nzambo biso pesi et merci na liloba ndenga lobeli biso. Tobondeli eloko. Seigneur, merci. Tu es la parole. Tu es la parole. Yondo yaki na tango angolo. Liboso ezalaki mobeko. Tango ye omemi ngolu pe bosolo. Zoka poto bika ngolu, il faut to ya bosolo pe to vanda na bosolo. Bosolo de bikisa. Bosolo de kamola. Bosolo de tambusaka na ngolu. Bosolo de memakeseko. Bosolo de batela. Merci pour la maluma. Kamba biso za. Gonza biso. Bonisa biso su keko. Sale la biso lisu ya mene. Yawe lipambo na yo liko na biso. Yo seko leka. Ilobe kotika la seko na seko. Lilobo yo yaki kobikisa. Kokangola. Pe lilobo ozo foko la su likolo. Yawe biso tokoma. Oko fortifier biso. Yawe oko edifier biso. Yawe kosala tozala inébranlable. Oko perfectionner ma vie na biso. Viens Seigneur. Viens Jésus. Merci pour la liloba. Loku mon père. Loku mon père. Ekonanga soki nkolo asali yoko. Tokangi biso na biso. Peut-être na oto kwaki okabo. Zamba sili motema. Oliko pesa ye motema. Ici koza okobonde. Tozana posa to ya liboso. Donc okobonde okoyebisa nzambe. Na ekokabela yo motema na. Na komonisa apparence te liboso ya bato. Mais na lingi motema na ngeza la tango nyonso témoin liboso na yo opesanga makasi. Oyo pe asantaki na vie chrétienne na ye. Azaki na likamoko songolo. Oyo sengeli kotika. To oyo sengela ki obakisa. Pour perdre les sous-tango na yo te. Là où il y a le dispute, le querelle, makamwa ndenge na ndenge so abiso to sala distrait. Ko yebisa wenza ba peso lisu makasi. Yebisa ekolo na ye pa lo pesa makasi.
oyo pe asenti aza na nzela solo alingi susu apusana ndeko na nga tokoka te toyebisa apesa lisumu makasi apesa lisumu mayele wana tozokota mbula si na sango luna ye tanto ayelelo tanto akoya lobi me tozala pre liboso elobi tobondeli biso nyonso elobi Seigneur tu es Dieu Seigneur tu es Dieu et pour se recommander entre tes saints bandeko bazawa bisu baliko pesa o mitema bandeko bazawa bisusu basengi lisumu makasi bisu basengi lisumu mayele bisu bakomaki na suka nzambe oh Dieu bisu pe bazana nzela bazana posa lisumu makasi ozomema biso mbula sika na sangolu na yo soki lelo ye tozokota na biso mbula sika nzambe tosengi makasi bao bapesi yo mitema yawo kamba bango zala nzambe na bomoi na bango Yesu Masiya pesa makasi limbisa mabe na bango golu mpe bolamu noliko na bango oyo andimi mabe na ye nzambe kolo kamba oyo azalaki na libunga pesa makasi pesa makoki oza nzambe lokumu epai na yo lokumu epai na yo lokumu epai na yo lokumu epai lokumu epai na yo tozosambela mpona baoyo nyonso na mbula oyo peut-être bakwaki kozala libaku mpona yo bakwaki meme kodéranger vie chrétien na ye na baoyo bakwaki kozala mpe lipakoli mpona yo ndeko na nga vie chrétien tolekelaka banzela ebele mpe tokutanaka na bato ya ndenge na ndenge lelo banete ekoma mateya mpe ya ndenge na ndenge netokaba nyonso na maboko na yo nzambe kokanga kanda te koyina te bien que kokozwa badécision ya kozala mosika moto me koyina ete na motema na yo tokaba nyonso na maboko na yo nzambe tobondeli na kombo Yesu Seigneur toye epai na yo toye epai na yo oyebi banani bazalaki libaku mpona biso banani mpe biso tozalaki libaku mpona bango yawe tokoka te nzambe na berere na badefo yawe na libaku na biso tokoki kozangisa ndeko moko songolo pakala kimia yawe toye epai na yo limbisa toye epai na yo mona biso lisosalela biso bolamu na yo baoyo mpe bakoki kosala biso bolamu tanto tozwaki ntango te akozongisela bango tanto tozwaki ntango te akobondela mpona bango yawe lelo mona bango lisusa bolu mpe bolamu noliko na moko oza nzambe toyende na se ya makolo na yo toye na se ya makolo na yo oza nzambe lokumu epai na yo lokumu epai na yo tozosambela mpona mangomba awa na felo de près ou de loin biso awa toza lingomba te oyo ezosakisa bato me biso awa toza seulement bamissionnaire bisika nyonso nzambe akotinda tokoki toteya sango malamu yo outi na lingomba moko songolo mosusu mpe auti bisika mosusu ndeko nanga tobondela mpona mangomba lingomba te ebikisa liloba nde ebikisa lokola liloba nde ezobikisa nzambe asala liloba solo ezala na mangomba mpe liloba oyo elata nzoto ntango nyonso na bato na biso tobondeli na kongo na biso Seigneur, nous voici devant ta face. Seigneur, nous voici devant ta face. Seigneur, nous voici devant ta face. Yo oyo zana bomo. Tokameli yo mangomba na boka oyo. Bikolo na bikolo, bisika tozobondeleza ya bindele. Soki okomona bango te mosunani. Kolo bikolo na biso mpe lokola. Soki okomona te mosunani. Lingomba te ebikisa. Liloba nde yo bikisaka. Yango ya kofongola ntango ya ngolu na bavi na biso. Yawe toye epai na yo mpona mangomba. Bisika tozosangana. Pesa liloba. Liloba elata nzoto. Liloba ekolata banzoto na biso. Ekopesa ntango nyonso nzela makasi ya kokomba nzambe. Kolo. Ekisa. Kamba pekosa. Restaure. Renouvelle. Fortifie au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Tozobebisa nyonso eza ya nzambe te na mabota na biso na baenvironnement bana bazokende baklasse wana nkolo azokotisa biso mbula sika
Nyonso eza nzambe te, eza na cause de sika. Bible le dit, je vous ai donné le pouvoir. Si l'ennemi est vient de l'ennemi pourra vous nuire. Tous obéissants, nyonso na kombo na Yesu Christ, to bonde. Au nom puissant de Jésus-Christ, complot nyonso, babokisi nyonso, ya monguna, banzela na ye nyonso, olo tous obéissants. Nous avons dit que Mosika, Iskabikauka, Nakombo, projet de Sabando, Bangama, Bato Misala, même dans ma crèche, dans ma classe, dans Misala, dans Miloko Akolia, dans Maya Komela, dans ma lieu public, dans ma voyage, dans ma immeuble de Vandi, dans ma quartier. La ville, Misala nyonso a bokuna, puissance nyonso a esprit a ba sacrifice, tozo pekisa, kotinika mosika, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ. Tosengi Yahweh Nzambe a visité. Babina biso, babota, na mbolo ya sika tokoti. O nyos tozana ngobo senga, ako kisa kolanga na posa na to bondeli na kombo na Seigneur. Merci Seigneur Jésus pour le roi. Papa, tout comme ici, comme nous avons comme nous merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Alléluia Jésus pour nous. Merci Seigneur Jésus pour le roi. Merci pour le combat na Yahweh. Papa, tout fait son merci pour le Yahweh, papa. Zambi yone mobateli na biso, yone mobateli na bota na biso kolo Yahweh. Papa to sans olion zambe kolo Yahweh. Papa yo zeli zambe kolo Yahweh. Omore kuni saba komone sans ola kolo Yahweh. Yo zeli zambe kolo Yahweh. Soki yo tena ni mosusu zambe, soki yo ka polite na kombo na biso, soki yo mekisi biso na obekisa biso, soki yo longisi biso na longisa biso kolo Yahweh. Soki yo komi biso na komba biso kolo Yahweh. Soki yo bateli biso na kobatela biso kolo Yahweh. Papa, sans olion Zambé, papa, donne ton lion Zambé, papa, Zambé, visitez ma vie, la biso, visitez ma botte, la biso, Zambé, papa, visitez ma vie, la biso, visitez ma botte, la biso, Zambé, Kolo Yahweh, visitez ma botte, la biso, Zambé, bateau à la musique, à la yote, Zambé, yonne mon bâton, Zambé, Kolo Yahweh, Seigneur Jésus, au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen. Tukumina ngoma yao kamera nzambe. Alléluia. C'est dit par la mission pasteur Petrus à cause de la tournante. Seigneur Dieu de toute puissance, nous aussi maintenant de pas dans la Bolo merci comment on a été Dieu le bien biso to ya mako papa na ta na métier. Ala moi na moko nzambe papa côté de moko na poche na sac à quelque chose de ko pesa pour la haine. Pambola nzambe papa
bato nyonso bapesi pambola mpe misolo witi pambola mpe baoyo bazangi mbona lelo afin ke lobi ntango bakozwa nzambe bakozanga te kopesa mpona lokumu totondi yo tika eti protection makila na ye tika papa na biso okino oyala mpona kosukisa tobondeli elongo na madekuma na papa petrus elongo opapa libota na nzambe nzambe wana faso tobondeli nzambe papa tozosima oza mokolo mojalisi nyonso opesaki biso yawe mokolo yango yango oyo toyaki suki ozongisa epai oyambaki moko na moko na sa makolo na yo kolo likambo na yo ezala partage na biso yo oyo oyaki na biso ozonga na biso kimia bolamu bolingo na yo ezala partage na biso mbula sika tobika lisusu nos responsabilités kozwa esika ntango nyonso devant ta parole kolozoka na biso na kimia emoko na moko asanto kobika lisu ntembo mpe lisuni yo na bango na biso ozala malamu koba kozala biso koba kozala biso Seigneur merci lokumu tozongisi epai na yo oyo yaki ozonga na biso bolamu notobika elipamboli na yo biblia ezotalisaka obwakaka te bayebaye epai na yo ebiblia ezozongisa lisu koloba na biso fais de l'éternel ton délice et il te donnera ce qui est ton cœur yawe tondimi posa motema moko na moko yondo oyebi avant tofungola minoko oyebaka baposa na biso yawe oyanola osala okamba okonza elipata na moto kosunga biso nguya makila na yo esopanaki na Egypte kobatela Israele ebomba biso butu nango ntongo moko na kombo na biso. Merci. Alléluia. Amen, amen. Que ça nous a permis d'emboter, que c'est une beauté, ça m'a pas pour la vie. Happy New Year. Vous êtes de quoi enregistrer? Bonne année. Oui. Vous êtes quoi enregistrer? Je suis parce que à deux coups d'enregistrer de côté déjà donc 30 minutes. Zambe malamu, Zambe malamu, Zambe malamu, malamu malamu, Zambe, Zambe malamu, Zambe, Zambe malamu, Zambe malamu, malamu, Zambe malamu mingi, malamu, Zambe, Zambe malamu, Zambe malamu. Natali bomoi nanga, Natali libota nanga, alobi yosa malamu we, malamu. Azalaka nzoka ya kokufa, mokonzi yosekwisanga, solo yosa malamu we, malamu. Zambe, Zambe malamu, Zambe, Zambe malamu. Zambe malamu mingi, Zambe malamu we, Zambe malamu. Yesu bolingo, Yesu bolingo, oh Yesu bolingo, bolingo bolingo, Yesu Yesu bolingo, Yesu
Bolingo motema na ngai yo Yesu Bolingo na yo etondi ngai motema yango na yembi na nsembo Yesu yo nde bolingo